Triste nouvelle, triste réalité, la famille. Liwa lisusu na kati ya ba comédien na biso. Nzambe. Ceux qui te sali bien remarque na biso chaque année. Na ebandeli surtout ya bane. Surtout la plupart ya ba comédien. Babanda kukufa kaka na Mars na ebité ce que ezalaka moi pour na ba comédien ba kufa to ezandenge nini bandeko na ngai. Liwa lisusu na kati ya ba comédien na biso. Liwa lisusu la famille makambo ya pasi, makambo ya somo, makambo oyo ezosala penza pasi mingi na motema. To vanda ka boye sango lisusu ya mawa eye. To vanda ka boye sango lisusu ya liwa eye. To vanda ka boye matanga mosusu ekoti na kati ya ba comédien na biso. Bandeko na nga eosala pasi na yoki motema pasi bandeko na ngai. Komona comédien na biso ya munene, comédien na biso ye moko kuta bandomi benga kaka mokonzi ya théâtre. Mokonzi penza ya théâtre bando sala soki akoti na rôle boye bandeko na nga batu nyonso bagangi. Azo koti sa penza masolo na ndenge moko ya kitoko. Lelo ndeko na biso ya mobali azali susu te. La famille, sango ya mawa, sango ya pasi, triste réalité, triste nouvelle pour na ba comédien na biso la famille makambo ezosala pasi mingi penza na motema. Salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Penza na memeli bino sango ya mawa, sango ya pasi, sango ya liwa, sango ya mutu akufi. Eza te keno eza sango moko boyete, eza sango penza ya kolela, sango ya mutu penza akufi, mutu wana aza lisusu na biso te, akozala pe lisusu na biso te. Ebele ya bato bakoya kotuna mama kotaka na makambo, nini ebomi comédien na biso, bandeko na ngai, avant to kota kuna, ekozala bien nanu na ya kosensibiliser batu nyonso ya sika o bakoti sika na chaîne na biso. Si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli pas possible, chaîne moko ya ba information o ezalaka nango exact. Et pourquoi pas, chaîne Abana Nzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Ekosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et chaque seconde tokos makasi. Bandeko nanga kandenge tolobaka, kandenge tobetaka na biso masolo ezalaka toujours bien ce que zolandaka Étoile Inès TV. Surtout na basangwa boye. Bandeko nanga na boya kananga mutu atelema parce que eza sango moko ya mawa. Na boy nanga oye o telemi après quelques minutes au koye. Et kozala toujours bien, zwa kiti na yo vanda. Tango zo vanda kawana, tia moi mai na yo pembeni, tia moi jus na yo pembeni, tia moi sucre na yo pembeni. Kote mosusu kandenge to salaka, kandenge to kendaka, kandenge to betaka masolo, bande konanga, talelaka air. Soki omoni keno eza tongo, na osenga na bino kota olia petit déjeuner. Soki omoni keno eza nango midi, na osenga na yo kota olia repas préféré na yo. Soki pe omoni keno eza nango pokwa, Étoile Inès TV, na osenga na yo kota penza olia na yo, soupe na yo na système moko kaka ya tokos makasi. Bandeko nanga sango ya liwa, sango ya mawa, sango oyo ezosala pasi na motema, sango lelo eye kolelisa biso bandeko na ngai.
nani akufi. Mamae 2024 Gavker to Yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa moi si et kimayo ki mobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye na ba solution ya somo. Gavker aye na ba solution ya kilikili. Gavker aye penza na makambo ya kitoko pona bandeko na biso oyo mutu ebeta kande kobeta eza na batu mosusu libumu na bango makelele nde makelele batu mosusu constipation moko etikaka bango te na minute oyo na sengi na bino bobengaka Gavker. Na Gavker la famille kuna ba solution ya ba maladie na bino nyonso eza kuna. Lobiko eza nango 100% avec témoignage. Bande konanga na Gavker aye na ba solution ya somo aye penza na makambo kitoko. Bino bozoko kokanga nzemite. Bino penza omoni keno awa c'est fini pour moi. Na robika kalisusu te. Benga Gavker la famille, quelle que soit sorte ya maladie ou zanango. Na Gavker solution ya kilikili, pe solution ya somo, pe solution ya sur bandekonanga eza na système moko kaka ya tokos makasi. Sango ya liwa, sango ya mawa, sango moko ezo sala pasi mingi na motema bandeko na ngai. Liwa lisusu na monde ya ba comédien na biso, liwa lisusu bandeko na nga eye lisusu kobeta moko ya ba comédien. Ndeko nanga na minute oyo toye kaka ko informer bino keno comédien na biso na kombo ya Jani Fai. Jani Fai, papa Jai Fai, tonton Jai Fai, bandeko nanga aza moko ya ba comédien ou ya banda pe ba théâtre kala abanda ko s'incarner na ba rôle na ye nyonso babando pesa ye kitoko. Chaque fois que ba pesi ye rôle abanda ko jouer na kitoko penza makasi abandaki na ye ko s'incarner na pete nyonso. Bandeko nanga ebele ya batu je suis sûr et certaine que bayebi ndeko na biso comédien na biso tonton na biso papa na biso na kombo ya Jani Fai abotaki na mama Mao Vigule. Mama Mao aza moko pe ya ba comédienne oya jouaka pe kitoko babotaki na bango mwana moko relation kandenge boyebi esimbaki na ngote. Tango relation esimbaki na ngote eyaki kosala keno ayaki kokutana na mwasi mosusu na kombo ya Labrine. Mwasi wana toyebi te ye mutu abala ye to mwasi yango wana nde mutu abala ye. Mwasi amema ye poto. Bandeko na ngai tango akendaki ka poto nde tango wana souffrance na ye ebandaki. Mwasi wana anyokola ye na niveau moko pas possible. Anyokola ye o balobaka konyokola mobali.
bino moko boyebi eza na basi mosusu banyokolaka mibali eza pe na mibali mosusu banyokolaka basi sikoyo ye na kote na ye mwasi nde anyokola ye makasi babota kutu na kobota bana mibali me mwasi azalaki na ye ka likolo vi moko kaka ya mbamba bandeko na nga stress wana toutaki kutu kolanda video na ye moko apostaki c'était le 2 février abana bazosakanana na ye bandeko na nga il faut komona ka présence physique mais émotionnelle azalaki wana te to makanisi na ye ezalaki kuna te omonika mutu azokanisa ebele penza ya makasi donc konyokola o balobaka mwasi azonyokola mwasi bandeko na nga na niveau moko pas possible anyokola ye ndeko na biso to comédien na biso anyokwama makasi na la brine wana bayaki kutu kokabwana na bamoma moko boye eyaki kosala ke après quelque temps bayaki kozongana bazonganaki lisusu sikutu kozongana wana mpona ya banokanisa comme bazongani peut-être makambo kozonga normal nzoka ezalaki nde lifelo bandeko na ngai ndeko na ngai makambo ya pasi makambo ya somo ka ndenge ezalaka mwasi na mobali eusimba te kobebana eke ezongi bandeko na ngai kobebana eke ezongi bomati bokiti bobebani bomati bokiti bobebani eyaki kosala ke comédien na biso papa na biso na kombo ya Jani babebanaki na mwasi na ye kobebana wana ka babebani bandeko na nga eyaki kosala keno ti ndenge mobali akufi na ndako bino moko boyebi soki moto akufi na ndako ezalaka ba stress ezalaka ba tension ezalaka ba makambo motema ba crise cardiaque yango ebomaka ebele ya bato na ndako penza donc ndenge eza boye comédien na biso akufi na ndako nde place akufaki selon cousine ya mwasi na ye alobi te mwasi soki la brine wana aokosa keno mobali na ye asalaki bamélange moko boye ka bamélange tomonaka na bagoogle mais selon cousine na ye abimisi bamakambo alobi te eza kaka makambo makasi ya la brine makambo mabe oyo la brine azalaka nango yango ebomisi mobali toyebi te makambo nini parce que na kilelo oyo eza na basi mosusu bayebaka lisusu valeur ya mibali te eza na basi mosusu bakipaka lisusu santé ya mibali te eza na basi mosusu basalaka bavi moko ya monde encore manfu bandeko na ngai donc na minute oyo selon liwa source ya liwa eza bastress wana yango etindaka batension komi komate komi kokita bastress wana yango esalaka keno moto apike crise akufi ezalaka nde bastress soki mpenza moto alati stress na niveau moko pas possible la plupart des personnes surtout mibali biso basi quand même tomekaka omona mwasi avant d'ata 6 ans na stress ezoliaka ye mais mobali akokaka na ye stress te mobali ezalaka kaka mwa stress moke c'est fini mobali akufi mwa stress moke c'est fini mobali akwei akufi nga namona déjà batémoignage ebele namona bamakambo ebele na kote ya bapapa omonaka papa moko peut-être aosalaka mingi neti papa moko boye toyebi abandi osala mingi bino moko boyebi kaka ndenge ezalaka mobali abimi Kongo ati kovanda na pays moko boye mwasi na ye baboti bana eye kosala keno mwasi na ye akomi bengisaka famille na ye na ndako bakomi soki 4 famille ya basi siko mwasi wango yo ozobengisaka bato vanda taluka musala o banosala o epolaka mobali na yo aza na temps wana te aosalaka te azaka boye mobali fola mokaka 5 heures mpona ozonga ndako 22 heures siko stress ezoliaka mobali donc mobali pe azozonga ndako mwasi pe soki avandi ka na télévision ezaka télévision il faut bana baservir papa na bango ti papa akokende olala mwasi azaka na salon na bandeko na ye bazobeta masolo nzoka mobali azozongaka na misala na bastress ya makasi ezoliaka ye jour mosusu ka boye na mosala mobali akweye baya kobengisa mwasi ake boye mobali déjà nini santé na ye plutôt ezalaki kitoko ata moke te
donc akoti na hôpital akoti na comment et kosala que non après quelques heures mobali ayaki kokufa donc mobali akufi sikona na kofuta ndako nana koliesa famille ya mwasi famille wana bakomi kozonga na Congo bomoni ndenge makambo ekendaka donc mibali la plupart basupportaka na bango stressé batu o bamekaka ko supporter stress ezalaka nde biso basi tozalaka na mwa makasi ata stress ezoya ata na libala oza bien te okovanda na yo kaka opatiente na yo kaka yango babenga basi mosusu ba mama patience eza na basi mosusu na Swahili babenga bango ba mama vumilia donc ba o supporter ba o patiente na bango ba yebika que non un jour nous allons changer réalité bande konanga e o sala pasi yango toyelelo ko présenter surtout ba condoléances na famille biologique ya ndeko na biso comédien na biso na kombo ya Papa Fagim et Papa Gianni Faye Gianni Faye te représenter ba condoléances na biso to présenter pe ba condoléances na biso na famille nyonso mobimba artistique ya ba comédien nyonso to yebike na moment oyo baza penza insupportable baza vraiment douleur eza ya makasi baza inconsolable plutôt en tout cas la famille to ko présenter ba condoléances kandenge ezalaka bandeko nanga na ndenge moko ya bien to ko présenter ba condoléances bandeko nanga na ba fan nyonso o balingaki Papa Gianni Faye ba o nyonso ba bando sepela na musala na ye to yebike situation oyo eza dure pona bino to ko pesa ba condoléances surtout to ko senga kama wanzambe ekita na famille mobimba parce que dans la plupart du temps situation oyo mosusu soki eza epa na bino te tomona kango neti situation moko facile ekolika mais batu oyo basi bakufela ba très cher ba yebi la douleur de ça. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille dans mutu nyonso openza azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19 la famille na stade de Martyrs avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bandeko nanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya ba solution ezate mais jour à le 19 la famille et kozalande somo stade des martyrs. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana toromona na kaka le 19 mai na stade de Martyrs avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade de Martyrs.